Tozongi susu bandeko na biso ba resistants combattants, topesi bino bambote bisika nyonso bozali. Batata, bamama, tozongi susu na media mpona koya kotelemisa bandeko na biso ya Bakongo, mpo l'heure est grave. Moto aloba l'heure est grave, selo bamosusu ezalaka Tshisekedi. Non, moto aloba yango Laurent Mzee Kabila le père. Bandeko na ngai Bakongo, ngonga ekoki, fo totelima, fo totelima. Naza sire bomonaki bisika oyo UDPS abongisaki mpona kosala réunion na ye, me basalaki yango. Tokomaki wana, tobelelaki, tobelelaki bacombattant, barésistant, boya, boya tosangana mpona kopanza baréunion na bango ezanga ntina. Combien de réunion oyo UDPS asala na kati ya Europe ebutira na eloko moko te? Combien de réunion oyo UDPS asala awa na kati ya Europe, tomona nini? Eloko moko te. Batata, bamama, bolandanga na bokebi. UDPS azokoteka bacarte ya bamembre. Bakongole bazalaka na bacarte identité te. Botala bandeko, mutu asomba yango te. Bana Poto, mutu asomba bacarte wana te. Congolais, Congolaise, bolandanga na bokebi. Mutu asomba bacarte wana te. Moma ekoki, Bakongo, kinzonzi na biso oyo tolobaki ezokontinue. Bango batie biso mpe fo totya bango, batie biso mpe fo totya yango. Toyei kotika message oyo, bandeko na biso ya Bangala na bandeko na biso ya Baéquateur, tozala mayele. Botala Bachilombo, botala bato ya UDPS, balingi bakonza biso. Biso Bakongo tolingi kutu susu te UDPS Kalombo Kilombo wana aya akonza biso na Bazaire, na Congo Central. Toboyi yango. Ya mbala oyo bango batie biso, totie yango. Toyei kotika message ya mbala oyo. Bino bato bozo kofinga Thierry le Commando, bino bato bozo kofinga Thierry le Commando, ndenge bozoloba, bisika tu bokolukela ye, ya mbala oyo bokokuta biso Bakongo na nzela na bino. Bisika tu bokolukela ye awa na Europe, bokokuta biso Bakongo na nzela na bino e bokokoka te ya mbala oyo, po biso Bakongo toza prêt. Donc bandeko na ngai ya Bakongo, yango toyei kotika message oyo. Biso toujours tozo kosoutenir Mfumu Mwanda Nsemi. Mfumu Mwanda Nsemi ye nde leader oyo ya biso ya Bakongo. Mokongo telima, mokongo, ngonga ekoki, bakomonela susu mutu te. Yango tolobaki ya mbala oyo, baconférence de presse, bakomonaka susu biso Bakongo te, bakomonaka susu biso Bakongo te. Biso mpe tozobongisa nkutakani kinzonzi oyo ya biso ya Bakongo. Touti kolanda bamosusu na bamedia bakomi koloba bokabola biso te. O oh. Mais soki bino bozobeta mabe, biso tokokontinue na bino te. Soki bozobeta mabe, biso tokozala bakashika na bino te. Yango toye kolancer susu message epai ya ndeko na biso Sindika Dokolo. Sindika Dokolo, ngai nayebi yo deja na Lwanda, ngai nayebi yo bien na Lwanda. Sindika Dokolo, Sindika Dokolo, père na yo aza Musingombe, ndeko na biso. Bato ozolanda wana, bana Lucha, bango nyonso wana bafilimbi, ce sont des collabos. Ce sont des collabos. Eliezer Mukebayi, Daniel Safu, Jean-Marc Wakabundi wa Mabundi, Félix Tshilombo wana, bato wana tu ozolanda na ba Moïse Katumbe Soriano, baza ba collabo oyo bazo kolia na gouvernement en place. Sindika Dokolo, tozo koyebisa yo maintes fois, biso ba Kongo toza prêt ya mbala oyo tozo kosala mouvement oyo ya biso. C'est le moment o rejoindre biso. Biso toko soutenir yo. Ba oyo nyonso ba zingi zingi yo wana, ba Congolais wana, ba Zaïrois wana. Bayeli mbongo. Bayeli mbongo, masolo bayeli, bayeli mbongo. Bayeli yo te. Soki balele ba mbongo baza ba collabo e bakokima na bango. Yango toye ko lancer message soki okolanda biso, rejoindre biso bandeko na yo. Bango bakomi kaka ndeko na ndeko na ye. Congo central eza munene. Biso ya mbala oyo toboyi tokota na ba jeu na bango. Toboyi tosala ba jeu oyo ya mabe oyo bango bazosala. Yango tolingi biso moko. Bane Congo ba jour oyo awa tokosala nkutakani, tokokota kinzonzi. Tobongisa nini biso tokosala pona mboka wana. Po ya mbala oyo bango batie biso fo totya, moto akobangisa moninga te. Kikolabo eleki. Tokendaki kodécouvrir bisika wana oyo UDPS alingaki asalelaki conférence. Tokomaki wana na cinq heures trente. UDPS bozo kolouer basale wana ya minene minene na ba hôtel de Louvre. Mbongo wana bokopesa yango pa bato ya Kasai te oyo bazo kokufa. Bokosala ba réunion na bino na Kinshasa, basale eza ebele. Hein? 57 dialogue oyo bokenda. Ba 54 villes mortes, ba marche pacifique koloba te. Nini esala? Toyoki bino ke maponami ekozala nango te. Bozo continuer kokosa peuple. Tala peuple ndenge ezokufa na Kasai. Bandeko, bandeko, ba Congolais, ba Congolaises, surtout bandeko na ngai ya ba Congo ngai nazolobela. Bandeko na ngai ya ba Congo totelima, tomibimisa. Tomibimisa, toza ya kokoka. Toza ya kokoka biso. Congo central toza na biso plein na nyonso. Tokovote mutu te. Tokovote mutu te. Ata ba mvwemba bake na ba kisantu. Ata ba mantezolo bake na ba, na ba kimpese na ba lukala. Tokondima te ba vote bango ya mbala oyo. Tokondima te ki député oyo bazo salela wana ya buzoba. Baza ba député te, baza ba PD bango. Voilà. Donc biso toko soutenir mutu oyo ya biso. Longia Congo. Voilà. Yango syndicat Dokolo, c'est le moment obima epai ya ba Eliezer. Oyo azoko lobake ayebi mfumu Mwandani Ntsemi. E yo yebeli wapi yo? Yo yebeli Mwandani Ntsemi wapi yo? Oyebi ye? Ketanga ba région na ozotanga ka ba Luchuri kuna ya bakabeya ka mwanga kotanga ka Congo central te. Keba. Keba. Ba cible na bino nyonso ekomi longi ya Congo. Nini asala bino? Yango ba Congo to eko lancer mbela oyo eza deuxième épisode, troisième épisode biso nyonso tokutani, nkutakani ekosalima. Pona toyeba stratégie nini oyo biso tokoki kosala pona kolibérer mboka wana. Pour chaque région, chaque province, chaque bikolo, chaque langue babanda kowelela mabele na bango. Biso déjà tozo kowelela oyo ya biso. Ingeta, aluta continua victoria e certa. O seu syndicat Dokolo, tem que nos escutar bem, o seu syndicat Dokolo. Nós sempre estamos atrás de você. Estamos atrás de você. Ingeta.